Sim, l'évangile par le cinéma et la musique. Frères et sœurs dans le Seigneur, Shalom. L'émission Alléluia totalise aujourd'hui 12 mois. Et à cette occasion, nous avons choisi d'inviter une chorale, la chorale Bikoro. Tour à tour, les chantres de la chorale Bikoro fustigent les pasteurs, les fidèles et les chantres, c'est-à-dire l'Église du Christ. Parce que la chorale Bikoro considère que l'Église du Christ est souillée aujourd'hui par des pasteurs, par des fidèles et par des chantres. La chorale Bikoro trouve qu'il y a du n'importe quoi dans l'église aujourd'hui. Ils ont fait un très bon album intitulé Retour à la parole. Un album qui contient 8 titres interprétés en lingala, dont un cantique interprété en lotoma. Nous avons sur le plateau le frère David Bobouya, le chef d'orchestre ou le chef de la chorale Bikoro. Bikoro Singers. Bikoro Singers. Shalom frère. Shalom. Au cours de cette émission, nous aurons à décortiquer 4 cantiques de la chorale Bikoro Singers. Il s'agit des cantiques Tempelo et Baby, Galate 3.3, Basakoli Alokuta et à la fin Mosala. Nous aurons aussi des informations générales et à la fin de cette émission, nous allons poser une question. Vous connaissez déjà ce qu'il faut faire, vous répondez à la question, donc celui ou celle qui va répondre gagnera une cassette offerte par la chorale Bikoro Singers. Frère David Bobouya, pour la nini Bikoro Singers. Merci Mingi Nza Pambolayo. Bikoro est d'abord comme un territoire d'origine de Botami, c'est Bikolo, cela veut dire centre. Oizo sangisa bamboka nyosa mike mike, oiza pembe na langue tomba. Babengango Bikolo. Mais tant mindele bakendeki po ba komango bakomi Bikoro. Donc comment Bikoro mais normalement ça Bikoro ça centre, ça la Kinshasa, ça s'appelle ça Bikolo parce que zo sangisa minoko ebele. Alors to chaki Bikoro Singers donc la kisa ba yembi ya Bikoro. Ba yembe ba uti Bikoro style uti Bikoro nakati ya Équateur. Talati na to chaki Bikoro Singers ba. Frère David Bobouya. On dit bien Bouta na Bikoro, la territoire à Bikoro. Mais pour les Boponi qui sont la chorale, au moment où l'orchestre, c'est ça le succès, il style orchestre, et au moment où style la chorale, il y a une voie de disparition pour les Boponi qui garder style on est à chorale. Alors tant que tu y a ou tu la chorale mingi ba lemba parce qu'on moni ba orchestre ba bimi. Mais biso toujours lemba parce que on style na biso et ça y a biso. Et ça, il y a des Congolais, il y a des Équatoriens, il y a des Congolais, il y a des Congolais, il y a des Sengo, il y a des chorales. Tu as envie à Kapenza, le lengue va négocier ça, tu as envie à Bengi Bango, biso tu as envie à Bengi biso, tu as envie à chorale, l'essentiel message les cas pour message de Yango Big Sakabato. Tu as les Sengo, la biso ça, tu as envie à chorale, tu te sens vraiment à l'aise. Alors frère David Bobouya, au lobby que bino bauti na Bikoro, vous préférez garder na bino style ya chorale. Na moni peko ya li deuxième album. Parce que na ina ba bo pesi album comme retour à la parole. Na ina ba sikoyo retour à la parole pour la ni. Ça dit bozo considérer que batu basi ba bima ki libande ya liloba, nde bo bozo msaba na kati ya liloba. Bato ba bima ki na liloba. Ezala biso ba yembi, ezala bate, ezala ba na nzambe, batika ki liloba.
tokomi komona makambo ekomi kosalema eza makambo eza fondé na parole de Dieu te bato bakomi bisalasala mingi batiki doctrine ya parole de Dieu yango tozomona bato ebele bakei musika na liloba tozongisa elo même Yesu ntango diable aye kotante ye Jésus alobaki toujours il est écrit azali kozongisa diable na kati ya parole yango tozozongisa bana na nzambe biso nyonso tozonga na parole mpo parole nde eza source ya bainspiration na makambo nyonso donc biso ntango mikakatano ata aposa ya bonzoto yeli ata kozanga mosali na nzambe moyembi zonga na parole oli okokende libanda na parole mpo ozwa okokolia okokomela okozwa nyonso mais parole de Dieu so obimi libanda na parole wana oza mosali na nzambe te oza moyembi oyemela mpona lokumu na nzambe te oza mwana na nzambe te yango tozongisa bato bozonga na parole tokomosala biloko libanda na parole. Alors frère David Boubouya tongi tobanda kodécortiquer bakantique mpo bakantique na bino nazomona yango eza somo eza moto ndenge nalobaki na introduction ezali acide eza makambo ebele eza na kati awa mpo oyo nyonso tu azali kokende à l'encontre ya mamo bino bozali koyemba ali kotumbama bolobi tempelo ebebi tempelo wana ezali nini? Merci papa. Tempelo tozolobela yango na sens mibale. Temple ya liboso eza nzoto na moto. Nzoto na moto eza temple ya Saint-Esprit, 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 à 17. Babete nzoto na moto ezali efande na molimo mosantu. Yango tozomona sikoyo lelo elateli ya bana na nzambe ezofandisa so molimo mosantu te bato bazolata bapantalon bacolan basengle na kati ya église epuis basali na nzambe bavandi kimia elateli mabiloko tozosala moto asali coiffe batrait kokoma bakombo na kati eza par rapport na parole de Dieu te. Alors Saint-Esprit asa abimi na makambo tozosala moto atelisi nzoto na ye nyonso na biloko moko ezanga ntina c'est pas bien. Or Bible ezoloba na Jérémie 2 verset 22 que ata osukoli na yo mais lisumu eza liboso na nzambe molimo mosantu abimi parce que elateli comportement ya bana na nzambe eza su malamu te. On a temple à liboso. Alors temple à mibale tolobeli ba église mais na kati kuna bosoto ekomi église ekomi église ya baluba église ya bamongo église ya bakongo mokongo nani muluba nani mongo nani bino pe bosali choral na bino ya balotomba choral oyo nani yo zo kritika balingi basa église choral oyo ya Yesu Kristo choral eza Yesu Kristo mais bino sto bana baloba to boloba monoko balotomba choral ya Yesu Kristo euta na bikoro pona lokumu na nkolo eza na besoin na tout le monde lelo na koyebisa ke moto ya bimisi banzembo oyo aza moto ya bikoro te eza moto mosusu ya ekolo mosusu. Donc tout le gars bana nzambe ke na kati ya tempelo omona moto ya taza paternel bumatisi etine tumbelo ana basi mibale na kati église loyinge koti vraiment bosoto ba pastel ata bato baza mibale misato babanga nzambe c'est bien na kati na tempelo politique koti ba réunion musique comment on sale ba na kati église eza makama la moté on a commune bato moko ba ekolo ba makama politique na kati temple te temple eza réservé pour nankolo yango tozolo bana bato ete temple baby tozong sa gloire na nzambe Saint-Esprit azonga na kati na nzoto ezali temple na kati na temple totonga nde yango tozolobela bana nzambe ete nkembo eza sute papa nanga olobi temple ya liboso ezali nzoto bandimi na kati église y compris ba pasteur bato nyonso tu ba chantre ba bebisi église o ba bebisi nzoto autant ba bebisi église molimo mosantu ebimi na kati na bango ekei libanda bakomi kosala makambo oyo ya mokili. Alors olobi basi bazolata basengle bazolata bapantalon esere bango bamosusu bazolata bajupe ya mokuse batiki moto libanda mais bango bazoloba balobi ke nzambe atalaka na nzoto libanda boye te nzambe atalaka motema yo lobi nzambe apambola yo eza erreur bango basalaka motema nde elatisaka libanda po nzambe akobanda kosambisa libanda na tina kati eza erreur tozanga molimo mosantu kati na bango parce que molimo mosantu so afandi kati na moto akobanda komema moto asala makambo nyonso opesa nzambe lokumu mais lokola Saint-Esprit abimi yango akomi komema bango asepelisa plus baposa ya nzoto na bango. Donc si je comprends bien frère David Boubouya lokola molimo mosantu ebandi nde ebimi bango na kati na bango nde ezotina bango basala makambo oyo nyonso bango bazali kosala wana kati olobi lisusu ke temple na mibale ezali église kuna na kati ya église mpe nyonso mpe esili kokima c'est-à-dire kuna ozomona beaucoup plus bapasteur bapasteur lelo ozomona comportement na bango ndenge si olobi retour à la parole nzambe apambola papa basali na nzambe nazalaka na respect mingi liboso na bango kasi biso nyonso toza wana mpona kosungana lokola loboko eza na misapo mitano osungana po ete mosala oyo tozosala nkolo nango azali na kati ya église laisse aller eleki
ata moto mwana ngo azaka soki leki ya mwasi na yo azaka soki paternel na yo azaka soki nani mais non soka koti na église kindeko wana na tika pembeni Yesu awanga kimemba mana bazoluka mama na bazoluka bite mama papa na ngeza ba oyo bazoyoka liloba pe osala mokao tata na ngai donc na kata église ezala paternel asunga kayo mais même ye selon la parole de Dieu même église ndenge liloba na nzambe zotine alors église to comme memango on dirait eloko moko ya muziki eloko moko ya munoko mboki soki ndenge ndite ya onzo Saint Esprit azate parce que Saint Esprit soki azali vraiment boko kamba église ndenge nkolo ye moko atikaki tozomona lelo bapasteur bazokamba malamu te papa réunion ya makamba politique oya komema kosala ngo na kata église te bongo te alors ozotika bato laisser aller bato baye omona paternel obino changer mateya wana omoni soko teibo oyo nzamba pesaki mosusu lokola motu wana asungaka ye a changer pe mateya na ye mosala nzamba moko azoyebisa ndeko la bino ngana azo voyager soki oza na mbongo na koko otekela église ateki na église na ndako na instrument na bandimi ya voyager na te bongo te soki baoyo nzamba benga soki babungi nzela bakendeki libanda ya parole bazonga temple na nzambe bosoto bamsupe bangulu bazomema pe bangulu na poto ekomi moyen de vivre kasi nzambo ya bengaki bino na mosala asa capable diable azofukamisa na kanisi verso Yesu alobaki nga nzete mobesi basalinga bobo bino ya kokaoka Yesu amonaki puissance à tentation yango moni lelo diable afukamisi bayembi afukamisi bapasteur afukamisi basali na nzambe po ba dévier mission ko lapesaki bango nzamba zo inspiré nga ete loba bozonga na kati ya parole frère David bino bouta na bikoro bobi ali territoire mais mosika na bino te bato bana kati ya zamba bazotambola na bilamba ekoki nzoto nyonso tute bon kuna évangélisation kota ndenge nini parole kota ni par rapport à accoutrement na bango parce que tolobi na richesse bana basi baotika motolu libanda bana basi bazolata bapantola liko serré bango bajupe mikuse bazotika nzoto libanda tina kati na église mais oyo bino mozomona kuna na bikoro so pusani mwa moke na kati na zamba okoloba nini parce que kuna mpe baza na bilamba te nzamba pambola yo papa elateli eza na mboka sur la mboka jamais comme on a moi c'est na tongo la moki na liputa na tolo abima libanda kilobeta masolo jamais moi ça la ti pantalon certain Kinshasa ils ont influence intérieure par rapport na ba mot deux autres awa yango basali na nzambe ebele bazawa ba yembia solo to zaliawa ce qui t'ont influencé parole de Dieu ndenge bible zo senga tina intérieur bakolanda mais tant que awa déjà tozo boma automatiquement intérieur za kokufa ngana ebita mbusu to koli papa moi biso ndimeli nzambe po tazanza to ndimeli nzambe na ba intérieur biso kokuta awa te ya ba influence moko zanga tina eza malamu te bana basi pa na biso na mboka mwana mwasi wala tajipa mukusi akobima te salama te po tozana culture moko boy alors kola awa ils ont influence intérieure basali na nzambe ya solo bazawa botika kolanda libumu bolanda milimo onkola tikela kibino parce que tokoko lia tokoko mela mi aura un jour nkolo akotuna mosala na tikela kibiso soko bianga ma pasteur te vanda na église yoka mais soko bianga mi pasteur papa contrôler malamu était temple et baby en frère de Villini koloba ki batu musu bazana liloba mais babela imbaza na pasteur te amen zali boya oui loba Aaron ayebaki koloba nazalaki mokambi te Moïse nde mokambi mais allo na yeba ikoloba mazaki toujours sima la bosse oko oyeba côté ça synonyme ko sa l'église te oko oyeba côté ya moko vanda kaka na sima na moto ya zokamba eloko zotinda bato lelo papa eza pasi ya mboka ba mon église comme lokola cop ya bien yango bato ebele bazo échouer na ba aventure bana nzambe oko oyeba no côté ya mais vanda sima na moto azui bien ngeli ya kotonga lingomba bo sala ensemble bo se soutenir bo sungana Nous demandons à la régie de nous balancer le cantique Tempelo et Baby de la chorale Bikoro Singers. Nzambe tata mozalisi ya moki kono aza kolela Tempelo petumbelo bona dizaleli ya batona mo Tempelo na nzambe Tempelo et baby sami 1 Corinthiens chapitre 3 versets 16 à 17. Nzambe tata mozalisi ya moki Nzambe aza kolela papa na mawa Tempelo yo
tumbelo mona nini ye na bizale tempelo na nzambe tempelo ebebisami zoto na moto tempelo na nzambe na bomoi pe motema nyonso mibale haleluya ndekososola malamu bongisa tempelo na kolo tempelo ebebisami. Luc chapitre 19 verset 45 à 46. Zoto na moto ezali tempelo na nzambe na bomoi motema yango nde tumbe nyonso mibale likambo na mawa yena mesosola bongisa tempelo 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 ebebisami. Ata tempelo yo, eglise totonga na mbongo kati na yango molimo mosantu na nzambe longwi pona nini milata mabe bite kombo tribalisme ematiti letumbelo tempelo na nzambe tempelo ebebisami. Ata tempelo yo, totonga na bongo kati na yango gloire na nzambe milato mabe na eglise toyo libanda l'église bambola ematiti na etumbelo na nzambe tempele komisuye tempelo ebebisami nekozongisa nkembo na nzambe kati na tempelo haleluya nekozongisa nena mezongisa molimo mosantu akoya yo nalika yo melaka saint-esprit akoya yo na basembi olongolaka saint-esprit akoya yo eglise na nzambe bokomisi yango moziki. Merci à la régie, merci à Gilbert Diladi. Frère David Boubouya, Tokomina Kantika Mibale, Olobi Galate 3-3, expliquez dans Galate 3-3. Merci Papa Nzava Pamulayo. Galate 3-3, et ça verset apôtre Paul, Azaï Kolobela, l'église à Galate. Pour la nini, Bokomi Bilema Boy, Bino Matobane, na Molimo, Bozosuka Nanzoto. Lelo Bayembi, Tokomi Bilema, Lelo Batei, Tokomi Bilema, Tobandaki na Molimo, Banzambo, Bandi bien na Molimo, Lelo, Tozosuka Nanzoto. Nde yango tozo lobela bana nzambe to bandaki bien pour nani leo tozo suka boye. On appelle sur raison parce que Bible eza koloba bozalaki ko kimambangu bien nani yango muto atelemisi bino. Nani yango komi ko distraire bino za boite. Amen. Alors olobi to bandaki na molimo to suki wapi Nanzoto. Tosuki Nanzoto. Donc c'est à peu près le même message dans le temple le bébé ezali ko continuer. Donc bato babani na molimo basuki Nanzoto. D'après Koroza la nini Rosa la nengwana. Bozangi ya liloba na nzambe. Bozangi ya kobika na kati na liloba na nzambe. Parce que soki fondement ya parole de Dieu ezali tokobanda na molimo tokokende kusuka na molimo. Ya pour la zoloba na verset 1 nani aloki bino boye Galate. Bino bobandi malamu na molimo. Pele lo bozo suka na nzoto. Bayembi bien tozo banda na molimo. David lelo zo banda na molimo. Lobi na suki na nzoto. Na lokinga baposa nanga. Pasteur lobo bandi bien. Lelo bandaki malam. Lelo zo suka bo nana lokiyo baposa na nzoto. Bambition ezanga tina. Or que toza na ambition moko tozo luka eza royaume des cieux. Ndango tozo loba nana loki biso to suka ndengo yo ya nzoto. Ndelika tozo lobela papa nanga. Carence sa parole de Dieu. Yango tozo si bato na parole, peut-être tozonga la parole, to ya komela. Esika Yesu alobete ngala zali loba, oya za kati na ngai, akobanda ko loba na peuple malobe uite pa inanga. Alors frère David, yolobi bato bandaki na molimo basukisi na nzoto. Toni komona lelo pe ba pasteur aye côté a commune na cher, ola bana hotel azo expliquer nenga kotaki na hotel na poto, place alalaki, ba hotel ba $15,000 et tout ça, ba mituka ya sombaki, ba pasteur musu ba komo la sape ba griffe na bango. Tout ça, c'est normal, tout le monde. Nyonso wana papa na ngai eza bozangi
ya liloba na nzambe kati na moto eza déjà moto aza déjà empoisonné diable asa loki ba posa na nzoto ese bendi et pousser mosika na nzambe et diable so akanga moto il fa a distraire yo na ba posa oyo bible bete mokile koleka na biloko na yango bible bi to boma mosa na nzambe po na biloko na kolia te pe bokonzi na nzambe za likambo na kolia pe komela te za likambo na boyenge ben tina nini église ça a besoin d'édification kolakisa bango elamba griffe kolakisa bango hôtel yo lalaki griffe abilamba église ça a besoin de makambo wana te yo solo babilamba il y a des fois bato musu baza na kati église wana balala ba hôtel oyo eleka yo ta musu yo kolala kana ngote mutu kaso ki na zuye za pona lokumu na nzambe balali singa na hôtel malamu za pona lokumu na nzambe na late lamba ya tale za pona lokumu na nzambe mais église ça a besoin na ngote église ça pona édification papa ba ministre bayaka na ba église président de la république akoya na église ayepo ayoka liloba ya oya kela ye ya yoko bandi ko betele masolo ya bilamba ya ba hôtel bani donc asa édifié akovana na ndako papa bana nzambe basakoli tozokisa bato na parole toloba makambo na bokonzi na likolo oyo yesu atikela bino mosala yesu atikaki babiloko wana te carence ya liloba na nzambe nde yango ekomisi biso na biloba aloba na makambo ezanga ntina tozonga la parole. Nous demandons à la régie de nous balancer le cantique Galates 3:3 de la chorale Bikoro Singers. Mabetendeko Oyakina mokili tosalaka mabete Toyakina mokili kosalaka mabetendeko Oyakina mokili kosalaka mabete Biso toyakina mokili kosalaka mabetendeko Oyakina mokili kosalaka mabete kosala masumute mawa Onimeli Yesu pona kosala masumute Église ezali bien privé ya moto te Onimeli Yesu pona kosala masumute Tondimeli Kristo pona kokosaka bato te bandeko Onimeli Yesu pona kosala masumute Masumute sola basali na nzambe balinga kama sumute sola solo ndeko pona nini ye pona nino banaki na molimo talakalelo kasi yokomi kosuka na nzoto ndeko sola solo ndeko pona nini ye pona nino banaki na molimo talakalelo kasi yokomi kosuka na nzoto ndeko sola tango banaki église otelemela kama sumwe ndeko sola banda okei poto zongi masumu ekomi autorize ndeko sola banda okei poto zongi tokomi kokamwa kolata na yo ndeko sola solo ndeko pona nini ye pona nino banaki na molimo talakalelo kasi yokomi kosuka na nzoto ndeko sola bayembi na yesu masiya bazalaki koyemba na nguya ndeko sola lelo likamba kokamwa banzembo ekoti malili ye ndeko sola tokomi koyemba nzembo bato baza kobika lisusu te ndeko sola solo ndeko pona nini ye pona nino bandaki na molimo talakalelo kasi yokomi kosuka na nzoto bandeko sola solo ndeko pona nini ye pona nino bandaki na molimo kasi yokomi kosuka na nzoto mawa ndeko na ngai sosola banaki na yo malamu okomi kosuka na nzoto mawa Galates chapitre
verset 3. Bible lobi basali na nzambe tobandaki na molimo lelo toza kosuka na nzoto likamba kokamwa botelemelaka masumu balingami ye lelo masumu ekomi autorise stade de martire ekomi esika ya compétition kotala ndenge moto na moto aza kotokisa bato bapigme baza kokufa nana kokende na extérieur kolata na bana na nzambe change miziki na nzambe koti ya talakwe baser kati na basaki na bino e okokuta kaka poudre miroire faux de teint bana nzambe bazanga ata bible telefone ata lozanga bible paster okutanaki na yesu boye te tozonga na liloba liloba nde esalaki mokili ye liloba esalaki eglize tozonga na liloba basali na nzambe tozonga na liloba bayembi na yesu tozonga na liloba mabala na biso tozonga na liloba biso nyonso tozonga na liloba biso lelo tozonga na liloba tala obandaka wapi ota wapi molimo na nzambe ekimi yo mawa likolo na mbango kotiki eglize bolandi politike bozongela sacerdoce papa solo ndeko mpona nini ye obandaki na molimo talaka lelo kasi okomi kosuka na nzoto ndeko nanga zozola. Côté information générale, nous pouvons dire ceci, Lombongo et Christian Lemba, ils ont déjà terminé leur album, ils sont en train de le fignoler, sûrement de faire des images et nous les aurons sur notre plateau dans les jours à venir. Donc l'album sera sur le marché incessamment. Il y a aussi Franck Moulaja qui est au studio, il y a Belindonga, la revient de l'Afrique du Sud, il est allé tourner des clips, Belindonga qui a fait un album intitulé Ciel ouvert, qui sera bientôt sur le marché. Il y a aussi la sœur Annie Singa qui est au studio, qui va bientôt terminer son album, son opus, qui va sortir bientôt. Matou Samuel vient de mettre sur le marché un album distribué par Kin Express d'Antoine Katoto. Matou Samuel vient de mettre sur le marché un album intitulé Cicatrice Nelonga. Frère David Nazongi Nusepanayo, troisième cantique au Bibasakoli à Lokuta. Ah ouais, il faut fustiger comportement. Il y a un pasteur rébellé parce que tout le monde est pasteur, comme il ça un peu n'importe quoi. D'où même ce titre album retour à la parole. C'est-à-dire, vous remarquez que le pasteur Kimi Mosika Nanzambe Moli Mozasu na bangote comme il ça makamu oyo ezo sepelisa motema na bangolo bana. Nzamba pambola yo papa, tozolo basakoli na lokuta bayebele. Banganga kiso bazali kotalisaka ba chance na boko basembi bible bafungoli ba ensemble c'est le courage na bango na lobaki ne bandeli bokeba na basakoli na lokuta mosali na nzambe comment ko zemisa mondima ye lusambo azemisi et puis abalobi ko c'est la frère moko boyi parce que nzamba benga yo oloti ndoto na sala église ndenge leo nazomona même bato ndeko moka lobino adoration mikolo ezo simba lokola yo zaka na voix bien tokoka posala poto to luka producteur te ndeko za yango te soko bianga mana likambola te kosala yango te eza bongo te bana nzambe soki nzamba benga yo te na mutu moso ozo ide nakeka kotanga théologie pour lobina comme pasteur te nzamba benga yo faut na appel liboso nzamba bengi yo te okeka kotanga okoya na église baposa pesa na nzoto ekomema olobi ofingisi kombo na nzambe te bongo te. Frère David Basakoli Lokuta olobi église comme il aura la boutique aventure comme trop affaire à bangulu escroquerie na ba catcher coup de bazolo ba ke bakuta na quelque part na ba pasteur o ba na kozwa nguya ya et puis tozomona ba vent et comme ebele na église il y a eu un certain moment ba pasteur bazo kwesa batu et siko e komi mosusu omona bazo bamba batu soko eloko nini loba eza nini lelo toza na vent nini lelo. Merci nzamba pambola papa mi pepe nyonso wana eza ba distraction tiama ina TV eleki
ya mai likola radio eleki ya kobwaka bilamba eleki ya ba prophétie ya lokuta bakoko prophétiser pour okende poto yango lola te toza na vie mibale vie ya nzoto suka na liwa vie ya molimo to okende kokutana oyo asombaka biso Yesu Kristo mipepe wana ndenge bakatiere bazolo ebite nde bakutana ezosala pase na motema Yesu apesaka nguya lelo emoni moto kwaza na nguya pasana na nguya fa bamba yo na se non Yesu akwesaka mitema kwesa motema lisumu église za okola hôpital papa jamais na mona malade aye na hôpital pa abimi na esengo te malade nyosa ka na bimaka elunga ko kangola répondre ba finir ba betie ba tonga po abikisa ye église là ba toazo lokola ba to ba uti concert te église bongi montazo bimazo lela semia longola zolela mobale ya bato azolela ba escroquerie sala parce que yoki le banzamba bato ba bongola mitema lelo stade tondi plein bato ba bongola mitema combien au sali plein na stade bato ba se repentir combien tolukela Yesu bato lole ko sala fête te pour église tondi lole ko sala fête soki bato ba bongola mitema tozo bongolisa mitema combien biso bayembi tozo bongolisa mitema combien na église obambi moto fête pas à quoi une onction à baluki à lobi à langue yango lobi côté tobiko na solo ezali bato babongola mitema bolingo ekota totika kanda pitema kamba lokuta ba mipepe wana eza ba distraction tozonga na parole o Yesu alobi na bango ete mingi balandinga po balia kilipa mais lelo bokoli ngai mingi balandaki ete patuni ba Pierre bongo bino alobi biso tokokende pa ina nani yondo osala maloba na bomo nde yango ezobikisa boltika biso ba distraction wana tozonga na parole de Dieu mais olobi évangile comme empoisonné. Donc, merci papa. Poison est na évangile parce que oui, na quatre églises, bato bazo consulter sur Bible té. Bato comme kota la plus natala lokola moninga zosa, natala lokola moninga zosa. Okomona pasteur azo organiser un séminaire pour na besoin na ye. Atie thème moko boye épaté bato c'est au système français anglais interprétation bima lelo ya nzamba ko lenga na biloko wana te ezala même biso bayembi nzamba ko lenga na bisala sala na biso to sala ka wana te to luka to sepelisa d'abord nzambe peuple de Dieu bako kobetela biso maboko mais ce kolo sepe nango te nzamba wa mais na séminaire organisé tina nango ezaka mbongo alobela ka mbongo ko benda bana nzambe ka ko pesa mbongo za mabete mais bato babiki te bazui ba bénéficier loko moko te bato bazokota na pantalon mutu abambani na se pantalon nyonso emonani mipende nyonso libanda yango tozoloba na bana nzambe batata pasteur na lingi bino mingi bokoloba pour le frère wana ngakotemla ngai pe na za motei yango na bisa bayembi bo mizo aka bayembi te biso pe tozoteya na nzela na nzembo biso nyonso tozosala mosala moko tofandi na cuisine na nzambe mpo na kopesa peuple de Dieu bileyo ekomema bango na royaume. Frère David Boubouya biso tosali émission te po tofinga bapasteur toza koloba mpe oyo alika ya bapasteur nyonso tout te mais tolobi certains pasteurs tolobi certains pasteurs parce que tozali biso so basali na nzambe il faut quand même tozala na un certain comportement na remarqué mpe lisusu que bapasteur bakomi koluka mingi basigne extérieur ya richesse mozomona église eza ebeba église eza nango bien te batongi te mais pasteur atondi mituka pasteur azovanda na ndako moko ya kitoko na mbinza et puis ozomona situation ya bandimi baza pena na moyen te mais lelo séminaire lobi kuna conférence lobi kuna soko nini tout ça bona bona suka pesa bakopesa yo mais bandimi bazomona clair te baza s'en sortir te financièrement ezali nini expliquer na nous nini yango nalobaki te église eza boutique te eza eloko privé te ezala yaya azwaki akufi bapesi leki akufi bapesi tata mwasi lo bakopesa noko te église eza ya nkolo batiki mosalo nzambe bengaki nzambe alobi bokende kozalisa bato bayekoli na ngai bato babongola nanu mitema bato baza na pasi mituka mibale misato nzambe aza na ndako te boutique te parce que aza na mission mokolo ekozala soki bebi na we bebi asa azwi na ye bozwi eza ba boutique mais soki nzambe abengaki yo solo okozala pasi wana na motema ete no natika œuvre de Dieu ete bakanisaka ngai. Frère David naina tuna lisusu l'église na bino pa yosame na Gana sa membre ya CBFC communauté baptiste du fleuve Congo ya référent Bukundoa nde naza mwana na botami kuna banda na bikoro na koli na communauté wana. Bon siko une église na bino sur le lot parce que nous sommes sur terre nous sommes des passagers biso toujours les cas il peut arriver que passer la vie sous sauter. Yo sommes la succession église des années parce que dans ce monde dans l'église nous sous papa Koufi c'est une affaire de famille quoi. Yo sommes la succession église fait dans l'année. Église est le quoi famille te pété.
église ya nkolo ya onde aponaka bato bien sûr ko pona mutu mo azali nzamba pona il faut que tout nkolo mais lelo zo salema ndenge bible sengite lelo comme eloko moko ya avantage ya nzoto ça mingi na nzoto même na ba communauté na biso to botami mupepe yango esekoti nzambe asunga na ba communauté na ba église nyonso de réveil butuna ka nzambe tout na nzambe parce que église ndeza yayi tout ça les locaux mon côté n'a pas sentiment parce que tout a plus d'avantages ma bonza badim bien sûr nzoto elia kemelaka et kokufa un jour mais mokolo moko molimo kokende kokuta ponzamba na caméra mibale ala moyen na butu proverbe 15 verset 3 liso na nzambe za bisika nyonso kotalaka mabepe mala ndeko nyonso to sala sena mo film na ngo eza na maboko na nzambe okima yawe wapi ata lelo kokangela batukando bazoloba no vérité pour vérité soit kakaka za lokola kinine mais yango ka etretaka malaria mais butuna nzambe nkolo mokambi ya longwe nani ondima kamba ezaka nde bongo eza le côté bo sala na famille botala ba avantage tolobi te que afra David que ba pasteur no surtout na ba sali mabe kova na mbi ezali mabe te kozana mituka pe ezali mabe te kolia malamu kozana malamu kovoyager pe eza nango mabe te mais so ekomi base ya musala oyo pasteur akomi kosalela musala nde ekomi mabe azotravaille kaka mpona baavantage wana eloko olingi koloba yango wana te donc mais ngai naloba sikoyo olobi bien que et puis tolobi que na kati église mpe pasteur akokufa mais so bamoni que mwana oyo aboti na mosuni nde amérité aremplace akoki na ye mpe koremplace ye tozali kofustige bato nyonso tu te ningi koloba te que mwana oyo ya pasteur akoki kokóma pasteur te aremplace papa na ye mais tozoloba que na kati ya baéglise c'est comme une affaire de famille et comme oyo bakino abengaka communément cop et comme le rôle la cop eza eloko na bango moko boye et bapasteur babengi ke bazoprêche évangile ya ventre évangile ya libumu et puis toloba na lisusu mpe tozo remarqué mpe baprophète ya lokuta bakomi mingi alors yango namoni que tozo exemple ntango olobi retour à la parole olobi retour à la parole titre ya album oyo mais toyebi moto moko oyo aza koprône eloko wana ya retour à la parole toyebi avec Pascal Mukuna alobi faut tozonga na parole basali amek assemblée mondiale des églises chrétiennes yo olobi ni siko na nyonso wana nzambe apambola papa oyo azalaki na bomoi mosala na nzambe mwana na ye aza kolanda mosala na papa mpe akembi na mosala et bon soki baremplace même église eza likambo malamu parce que avant même papa na ye akufa aza déjà kosalela nzambe eza bien eloko tozoloba mosusu na azalaki nde même pa pasteur kaka na bavantage bazwi batie te wana yango te nde eloko tozotelemela bana nzambe kote wana retour à la parole excuse ndenge papa évêque Mukuna na association nyonso ameke na association nyonso ameke vraiment nzambe apambola bango initiative wana nde eza malamu papa évêque Mukuna na pambola bisiko ozali to mema bango bazo comprendre yango nyonso bandeko nyonso que to mema église bato bazonga na parole po ete eloko yesu ayaki yesu liloba te yesu amemaki nde liloba i tozopambola baassociation nyonso oyo ezosangana mpona lokumu na yesu kristo mpona kozongisa bato na liloba mpona kolakisa bato royaume tozosoutenir yango amek nzambe apambola bino baoyo nyonso mpe basangani bongo mais centre na biso eza la parole kokotisa bato liloba kolakisa bango ete mokilo ekoleka un jour tokokende epai na nkolo kuna paster aza te kuna moto na misala na ye tala ntina choral bikora azozongisa bato na liloba po ete tokokuta na biso na nkolo akoya un jour kozwa église oyo akufelaka tala ntina tolobi papa na ngai. Nous demandons à la régie de nous balancer le cantique Basakoli à Lokuta du groupe de la chorale Bikoro Seekers. Romains chapitre 16, versets 16 à 17. De Pierre chapitre 2 verset 1 à 4.
Yesu alobaki na mikolo ekoya Boko mona basa koli mingi ya lokuta Bakoya koteya sena kombo na Yesu Nana zambe bondi mabangota Jérémie chapitre 14 verset 14 Yesu alobaki na mikolo ekoya Bino boko mona basa koli ya lokuta Bakoya koteya sena kombo na Yesu Bokeba bondi mabangota Koyeba koteya eza kosala église te Boko mona bango na Bible na maboko na mitema bazali bakourage ya évangile baye koluka kopengwisa bino l'église ya Yesu bondima bangota Boko mona bango Boko mona bango na Bible na maboko na batonje milaye bakoni balati verite o baye kolokane kopengwisa bino mama Yesu Maria bolima bangota ya sala bokoye baba mose na misala na bango mabe Bokoye baba ngose na mateya na bango Bango vrema Bazali koluka se kopengwisa mawa Mana zambe no bondima bangota Ya sola Bokoye baba ngose na misala na bango Mabe Bokoye baba ngose na mateya na bango Bazali koluka se Tindi bango bona nini Mana zambe no bondima bangota Telemana yo mundi minesika ozali Tiga koluka nzambe na mangomba yango Telemana yo mundi minesika ozali Telemana yo mundi minesika koluka nzambe na mangomba yango Telemana yo mundi Satana tindi basali na ye Baya koboma eglise na Yesu Yesu alobi na biso boye Philippiens chapitre 3 verset 19 elobi boye Suka na bango libe Basali na libumungo Baye kaka na mateya ya kopengwisa Kote ya bato kaka biloko na mokili Motakoki kobala motakoki kobuta akoki kosuwa mbongo lobi ya kokufa Toza na vi apres vi ya nzoto Ekosuka na liwa vi ya molimo tokokende Bana mobali na libala Oya somba kidingomba na makila na ye Babalaka mwasi na mbongo Yesu apesa mbongo te Apesa makila te kulusu pona kopala eglise Boke baba Kristo Bate itote ya bokonzi na likolo Tolakisa bandimi verite Totika kokuma verite Eglise mungindela mawa Wazo ekoti na évangile Botika na ye mango Tokolo ba verite pwete Yesu nde verite Bana nzambe boke bae Ba Kristo boke bae Mana boke ba Mana nzambe boke ba Tele mana yo mondi mina esika oza keba o Frère David Boubouya, tokomi na cantique ya suka, titre nango ezali Mosala. Yo embeli Mosala, ben nazali komona nali ko déplorer mingi komona que bayembe ebele bazoyemba sur Mosala te et puis ba pasteur ebele bali côté sur Mosala te. A olobi likamno eli na tango nango esengeli te na bandimine tozoli komona na ba église mosusu mate ezo bandaka na tongo.
tongo tipo quoi balai ko inciter bandimi bakena mosala te. Ça qui fait que bandimi ba komi ba chômeur et puis ba église na biso ali ko engorger ba chômeur et belé parce que bali côté bango te sur le travail parce que nous avons sali l'institution mi balé a sali le mariage a sali pe le travail alors ba o ya sali te ali a pété o lobi Nzamba pambolo papa premier travailleur na Bible Nzambe yemoko a sali 6 jours apema ka mokolo moko bana Nzambe tosala musala yango na bisa pasteur même la permanence papa kanga permanence bato bakena koluka musala bakoya na dim bakoya na offrande omona tango offrande tie longi na se okoko fa na permanence ndeko na nga ata 100 jours ozosambela mbongo kotobola batolo te kwela yo osambele muke okepe koluka musala pourquoi tango nyonso kaka losambe semaine au séminaire semaine au kuna convention mais kosambele za mabete to sambele muke tokepe kosala musala nde yango Nzambe azosenga parce que ye moko mutaine soki Nzambe asala kite mais tolebi tabete mais to moni manga te mais to moni ba nana te nyonso to somona pote Nzambe asalaka biso pe to sala musala tata pasteur tinda bato na musala bandeko nanga bosala musala ezate kaka ofandaka boye kosambela moi lo sambo na musala nde eza malamu. Donc frère David longa na comprendre moto pona zwa na vie il faut ça la musala. Amen. Ils parce que bon ni batni bazola na ba pasteur hein. Le pasteur travaille à temps plein. Ozomona et l'ine tant biso tozo kende bato bazo kende ko sala musala ba saline bazo ya na ba dim na rat église le pasteur ali ko vivre. Il faut pas confondre les choses le rôle la pasteur azo sala. Pasteur azo sala. Pasteur azo sala parce qu'il est là, on a besoin d'un tongo type le pasteur est en train de travailler. Mais yo il faut okende koluka musala comme ça na ba dim na ba offrande bien pour na église paye ba ko kende liboso. Ma bende zali ba pasteur oyo bazali ko empêcher bandimi. Bakene ko sa musala pe bazo te sur le travail te. Bazo lo bakaka ke Nzamba ko pambola mais Nzamba pambola motu na musala. Ezali bote. Il faut moto asala musala. Frère David ozoye meza musala. Ngala longwe bikoro na bandeko na yawa papa musala nga yango. Na bali na yango. Na leisa kabana wa utang class na yango. Deza musala na ngai so bengana kende koyemba na koyemba musala na ngai notango na lobi futela ngata mo transport yoko mona ngoli sumute musala na ngai alors ndeko yoko vanda pasteur ya ye musala Nzamba benga ye yoko osalo ye na dim na offrande ya le asa ne sumute parce que za musala na ye ndeko yo luka musala tika kaka badame na ba discussion bando beta ki de 6 banda tongo dame titi carte ozela kana poko kende ba pesa yo so komi 30 40 ans ozela mboke ko bonga nango mi yo banda nan au moins appelle na suka sanza ba komo wela ba dimba pesi pasteur pasteur na oliambo pasteur oliambo ozali ko revenir de plein droit. Nous demandons à la régie de nous balancer le cantique Mosala de Bikoro Singers. Likambo na likambo ezana tango na yango likambo na likambo butumpe na mo likambo na likambo ezana tango na yango likambo na likambo butumpe na mo kosala pikolona ezana tango na yango kobuka mpe kolia na tango na yango kosala mpe kolona eza na tango na yango kobuka mpe kolia na tango na yango losambo mpe koteya eza na tango na yango kosala mpe mosala na tango na yango retraite mpe séminaire eza na tango na yango kosala mpe mosala na tango na yango intercession mpe répétition eza na tango na yango kosala mpe mosala na tango na yango lolenge nini tokoki kosilisa mpasi oyo kaka na losambo mpe na kosala mosala lolenge nini tokoki kosilisa mpasi oyo kaka na losambo mpe na kosala mosala tolamuka tosambela tolingaka kosala mpe mosala
biso Alléluia Bana Nzambe tolamuka Bible elobi oyo azali te aliyapese balingani premier travailleur na Bible ezalaki Yawe asalaki lundi mardi mercredi asali jeudi vendredi samedi dimanche samedi mpona kolonela biso ndunda masekele soki toza kolia lelo po ete Yawe asalaki mosala biso mpe tosala maboko te beta ata brike tika kobeta madame tika matoro ya politike badiskusio ya mokili landa mosala o moto apusue lamuka tindika busue baligame boti ya nsima lokoko mobimba te olonela bana mabele oyebi lobita o baligame tosala mosala nde lobiko tosala mosala bandakangotaka kofandela dame jedesisi moninga na ngai luka mosala osilisa klase tambola na ville tikaka dossier na babiro nyonso na losambo na yo mokekazala kosala luka mosala lobiko soki osali nde okolia bible lobi boye moloni lona na toko lona na midi na kongwa esika okobota oyebi te tosala mosala motika ngai na yeba ya ngai mosala nasalela yao nzambe ya mokozi tosala bapaster bokanga nano bapermanence botinda bato na mosala pete soki basali bakoya na dime mpe ofran alleluya semene nyonso kaka bapriere eza mabe te botika te bato bakende kosala basala ntango na mane eleka awa ifo tosala na mosala nde tokolia biso alleluya kosala mpe mosala Chers téléspectateurs, maintenant nous allons poser la question, ou les deux questions. La première question, nous voulons savoir, donc vous pouvez nous donner les deux titres enregistrés, des albums enregistrés par la chorale Bikoro Singers. Donc vous nous donnez les deux titres de ces albums, et puis vous nous donnez les 4 cantiques décortiqués au cours de cette émission aujourd'hui. Celui ou celle qui va bien répondre gagnera une cassette parce que David Bobouya nous a amené des cassettes. Hein. Il nous a offert des cassettes de la chorale Bikoro Singers que nous allons offrir à toutes les personnes qui vont bien répondre à ces deux questions que nous venons de poser. Frère David, te commis na suka émission, mais avant de clôturer en haut, Tony Koyeba, Sobatbani Komona yo. Parce que baluka rappé bino mingi chorale de Bikoro Singers. Parce que contacter bino wapi. Tamba Pambola, numéro ezali, Zolanda biso Zwayango 09 98 31 96 33 09 98 31 96 33. Soko bengi na numéro wana ozwa mosali na bino frère David cassette déjà sur le marché na Kin Express ezali na Avenue Boleko numéro 1 na Matonge ezali na société Ganatel na 7e rue ezali DVD essayé CD audio essayé ça déjà sur le marché bana nzambe bosomba yango bosomba pe bakaseta bande nyonso babimisi kanganga photo ya José Nzita bosomba yango ya ndeko na biso emenkan bosomba yango ya ba sœur na biso nyonso babimisi bana nzambe bosomba bosoutenir mosana nkolo vraiment eza malamu toza pona ba église nyonso Yesu aza nkolo soki Yesu aza nkolo te biso tokoya akuna te mais soki Yesu aza nkolo toniko ya akuna po ete tote ya bato royaume. Retour à la parole. Tikanzamba pambola balandi nyonso émission tolingi bino mingi tomi bongisa la promesse est une dette kolo akende akoya kozwa biso. Merci papa langa. Frères et sœurs dans le Seigneur, notre émission touche à sa fin. Nous vous fixons rendez-vous à dimanche prochain, mais d'ici là nous vous disons soyez en bonne santé, que Dieu puisse vous bénir.
Merci, au revoir et à dimanche prochain. Como